Yangone sala ke chaque fois suna bimi libanda ata États-Unis ata Montréal na zonga kaka. Na zonga ils na cadre wana. Mais lelo sans vous mentir na combat mais ils a buzoba. Réunion conclusion ni IGF na ba mission bazwaki. Toye bandeni. Mission so ba bengisi ba yo kana biso. Mission ta ba bengisi na pas chef de l'État. Oh chef de l'État ça y consultation. Abenga ba artiste ça qui a besoin de sa vision na yi. Bato bakenda kuna pas chef de l'État banda bakenda ti lelo na ba pesa biso vision chef de l'État. Mais papa femme nanga arbi mais papa yo za mission ndeni. Tala ba yambi ba mission kuna yo zate. Donc naza na réponse au sa femme te na koki kutu ko tala même bana nanga te. Donc humilié na koti na chambre na vandi nga nini ngara sa na mboko. Nini te ope na sali. Mais on peut ça battre un peu raison. Et ça NT, et ça désolation. Bon, donc, na comprendre que l'avenir est flou. Parce que tout à l'heure, ah, il faut inviter là. Il y a ça on a été contrôlé, il va inviter Sunani, il va inviter Nani. Non. Il y a comme une salle regretter que tu as coûté na bateau, na dossier flou. Bon, biso tu as un espoir, hein? Changement, il tam sou il changer. Na eu comprendre que na âge na comme nango, na ko connait sou bozo ba anaté. Merci na mutozola nda Christian Zamto, l'homme de épesi solo. On est dans les bons. Quand na ina bisabino ngai soke pesi solo te na ya kate bozo yo ka déjà ba mavero o baloba que no général des fois akundi album disque bato bimi nzembo bato bimi mavero nzembo ya mwana to ko luka yemo ko vient na biso lo fombo bo comprendre na attaque wana déjà chaleur eza makasi émission na plus localiser les potentiels pour na Congo to comment qu'on négliger ba talent to comment qu'on négliger misala ya bato comme vélo na biso lo fombo pa na makambo belé ya koloba à qui je dis déjà bonjour grand prêtre le fombo bonjour oyebi par curiosité kaka en tout cas merci na ndongo ya mbibiso ndimi ko ya mbabiso eza question moko mutu moko tuninga lobi yo lelo komi trop na ba sortie médiatique musu yo atali abi okomi na souci ya kobima libanda kotika mboka na yo mais tango kendaka Tokyo nini motivaki ozongana bon ezaka bolingo mboka na ba charge tozaka nango otala boye naza quand même parmi bato ba forma ba jeune na mboka naza parmi bato batanga mape na mboka et naza na famille awa na bana awa batanga saka na lesaka donc yango ne sala ke chaque fois suna bimi libanda ata États-Unis ata Montréal na zonga kaka na zonga ezaka na cadre wana mais lelo sans vous mentir na combat mais ezaka buzoba nde na zonga wana ezaka buzoba fallait pas na zonga mboko. Pourquoi ko détester mboka na oti na niveau wana parce que eloko mimaki okuna musique eloko lelo so to kuti ofandi bo lo fombo tozo mono déjà na alliance ozana musala musute à part musique obeti na ba disque belé obiso tozoyoka ezala ya kala ezala siko eza pe ba musicien chrétien mususu mais en wana o eboti wana eza par rapport ya nini eza NT eza désolation bon donc na comprendre que avenir eza flou pour ne to vanda boye to site oboti bana no to boti faut to assurer scolarité na bango na denga bien or nyonso nyo senga finance sikona musalo nga na salaka na koki jamais quoi assurer bana ngai facilement et ça difficilement peut-être mais comme impossible donc na yo comprendre na niveau nzamba peselanga ba don normalement na ko vivre boité baninga o babula babima bakima na bango batikalaka bango bazo tangisa siko bana bango bien na sali ba comparaison batant ça bango bon biso tozaki na espoir hein changement yé tamsu ko changer na yo comprendre na âge na komi nango na ko connait sou bozoba na te na makambo na moni pona ngamo na vivre bien IG fa inviter ba artiste IG fonga na croya ki nango na kende même ko funda siko na moni IG fa inviter ba artiste ba salika neza akala ba tenir compte na bango na ba personnalité te ba tenir compte na musala ba ninga te ka ndenge zalaka ya ba cop kaka benga ye to kutana kuna oh IG faisait mais na mona ki batu misusu yo zaka na bango mwa mingi bazala ki honnête mutu na pe Félix Oazé quoi pas invitation ba peut-être invitation il y a une invitation ninga zala ki na yebi pe kage le fumba ozala invitation c'est normal parce que tout à l'heure IG fait inviter nga il y a ça on a été contrôlé à la ba inviter Sunani ba inviter nani non il y a comme une salle regretter que ta kuti na bato ba na ba dossier flou bato baza une réputation ma ben na minito baza na kata salle et lequel ke mabe biso ba o toza pena clean
bato totambolaka moi bien ne bato balobaka na biso biso oza exclu na biso emilie nga na niveau moko navandi na ndako na nga na salon bana baotala télé bazotala nga mais papa femme na nga alobi mais papa yo ozaka misia ndeni tala bayambi bamisie kuna yo oza te donc naza na réponse akopesa femme te nakoki kutu kotala même bana na nga te donc humilié na koti na chambre na vandi nga nini onga na sala na mboko nini te ope na sali na yo kopesa bato un père raison mais un père bo yimbi nini to sali te to okoma wana tozoya malembe wana mais tant yo moko zotala ba mission pe boze belé. Ce n'est pas tous les journalistes au bazaki kuna ezape ba mission yo sote mutu bazaki ona pour se pencher mingi kota ba mission mais ba journaliste pe bazalaki ngana olinga vraiment bato bazo comprendre biso ba yeba eloko nini biso to yeli ape souci na yupe ezanini parce que na lisolo o ba beta o zaki chef de studio na o ba pesa $10,000 pour na atanga yo zaki chef à studio mais ezape bato misu bazalaki te ezape ba mission yo sote mutu ba yembaki o meteke quelque part IGF wana ou l'état à cause de la peine à moi raison koto lo fumba ko za koto a cause la te ce qui est ça bon côté on dit IGF est l'état l'état a na Congo alors on est dans na Congo on a kin ils ont ba mission oyo baza pena ba musicien ba travailler pour na mboko bazali alors bango baza mieux placé bon baza ba fante IGF ba fante de bango baza mieux placé équipe mon fils à la wana toujours un baba musicien alors bobengela tolingi makamo saleté bobengela biso ba musicien actif na ba oba contribuer pour toujours on a besoin de sensibilisation sur nini bo sala alors na moment oyo nezaki wana ngala ko zanga te na moment oyo ngala za parmi nazolo ba bien parmi ceux toi 5 auto la raté pour la musique mboko même na niveau communication roloba naza parmi ba mission bazo communiquer même na kina tokenda ba réunion na biso ba sokoda naza parmi bato balobaka donc na kokoy ko zanga te normalement alors tant on peut toujours là il y a 6 ou 7 mois ngam na kenda vers IGF ko funda makambo ya mabe oya lingi soto sala na campagne ngande mna kenda funda pendant na kenda funda ba mission la majorité ba boyaki kende IGF na biso na relation monté biso ko daté ngana osé na ye mettons na yaki wana ba mission ba yininga na kutani na ba IGF na kena révolution culturelle IGF et biso bo kende bo sala ba mission bo dénoncer na ba mission tant to bandi ko dénoncer bato na ba yininga souplesse siko yo IGF tango to benga bato ngana zate mais réunion pe siko ezaki réunion openza poto fan de la penza makambo IGFT réunion conclusion ni IGF na ba mission bazwaki to yeba ndeni mission so ba bengisi yo kana biso mission ta ba bengisi na pas chef de l'état oh chef de l'état ça y consultation benga ba artiste ataki na besoin pe sa vision na ye bato ba kenda kuna pas chef de l'état banda ba kenda ti lelo na ba pesa biso vision chef de l'état de mission la raso bengisi ye et comme cop na ye aluki ba pilier ba mukala na ye bakei tango kozonga jamais ko benga baninga ke boya to uti pas chef de l'état voilà vision chef de l'état ti lelo biso yebité tam chef ayeba te na ba conseil na biso ba mission ti lelo to yebité ba solola nini vous comprenez ndemo pe na réunion j'ai fondé ba bima wana ti siko conclusion eloko pe ba vandela ki wana yeba mon côté ça benga ba soso baliaki na mai ba melaki na $300 à transport ya carburant mutu na mutu ya nenga yaki wana 300 kende ndako 300 kende ndako avant to kota émission pendant to bandi pende émission te tozo bande émission siko pona to clôturer le solo ya IGF pe un mot kaka na l'état congolais par rapport ya makambo ya musique parce que ba congolais na ba musiciens tozo mona il y a trop de semblants na TV boye parce que to yeko talo a studio no eza nango mais oza na besoin ya ba soutien moko boye pe mais ba musicien à chaque fois musicien zo kufa ezoko manet charge à l'état alors que l'état koki ko sala mais pas à 100%. Et puis, c'est obligatoire, mais l'État ko sala pose artiste na ye. Mais ba musicien ba kufa pauvre makasi, ba semblé za mingi, tout le monde na TV en été. Pourquoi tout le monde a ba joski qui a beaucoup, tout le monde on paye na général d'effort malgré tous les voyages faits. Ce qui est un message à lancer. Ba koma bena na mitema, ngana bandi mitema beno ya ba humain, konjena mso eza penate. Wana ba limbisanga, akoma na mitema. Tala déjà balingi tolo bakaka, général d'effort kufi. Jeto que nous joyeux, cornaï, $49,000.
pendant ce jour il y a général des fois na mokili awa soka $50 000 na limite kazwa déjà wana ils ont fonctionnement moi bien té yo gouvernement a prêt au bimsa 49 000 soka ka kofi moza prêt au PC $1 000 pour aider o nous so bomona ka ba makele le bomona makele ka yango no zo mona ba liwati soki après le sentir que muto da na le te biso sko ba oyo nzamba sala biso bien to lo ba na biso lokola pe na za mandiante moi pe na sala mama minene o baninga ba sala za te po baninga na biso ba za ba mandia asengi a se retrouver na $5 000 na poche ou bien ba kota na click wana o ba sangana wana o ba za na masolo to mbongo ye pa mona na ba mbongo na ye mais bazo réussir te po ba bien mal acquis moni bien mal acquis n'en profite jamais yango mo yiba misi to suka boy mais tant ou ba franco ba alaki na ba vieux verkis ba vieux tabulei ba vieux wana ba bandai ko sala na ba b mais ba bandai ko aider jeunesse tout ça na ba preuve soko vérifier au monde papa o mbata ba bengani na yoka lokole ceux qui vont me taper ça un instrument de musique pas ba dobeta ba concert. Oh, yoka lokole o bazako benga orchestre à l'époque. Yoka lokole zaki orchestre moko. Tu ya papa mani bazako benga orchestre un moment pour. Bazo c'est kangoko. Bazo benga orchestre. Ba bengani epena kende miyoyo ba bengana epena ko bengana. Mais ceux qui vont a jouer apprécier instrument vie lelo akomaki kumani. Mais biso na air na biso ba vie wana bali ko sala ngote. Omoni loko na ola. Donc ba vie ba eda binoté. Ba eda ka biso te. Omoni o eza baguette ya drum. To somba ngo $5. Ba vie na biso so ke place mo akuti batu mo bazonga ba kabela lo fombo baguette a roboya. Non, pas jusqu'à ce point. Moi niveau ba kuma na. Te ben ti na niveau wana te. Sikoyo ba konzi na biso ba mona ngote. Mbongo pe uti pa ba konzi. Bozo mbongo boka bolela ba messien de toki na mama covid bo alléger ba tâche. Ba ju yango ba 10 000 na mutu. Kaka sélectif na monde ba salaka. Na bango na ba pire. Oyo azalaka pire bango te libanda. O wana kuna lo fombo pa ngande tinga na pire bango me batali boy yalinga koza mukala te. Petu aza lolendo libanda. Ok naza lolendo te na batelaka famille kombo nanga ya mbemba. Nakozala mukala motu te ngai. Na vivant na musana nanga moi les peines na zwaka yango na liaka. Donc c'est un peu ça quoi. Yango moni ba vie wana IGF et décevoir ngai. Na holobela ba continuer ngo se. Donc pour na yo IGF a décevoir yo. A humilienga. IGF a humilienga. Na ya on a profité na ba konti. Vraiment na ebi terme on te na zo ngana na appliquer. Terme na zo ngana loba eza makasi trop. Na soki boza ba humain bo salelango. Pour on dirait humanisme ezate. Pour nga banana bando lela oyo tamsuba ba 5 ans yango. Na sala be mission na zo lela ça ne va pas. Na za pe mission lokola bango. Mais ba sala click mo be bango ka ndi bazo se retrouver financièrement. Biso zo kitakaka. Nga na oyebisa ona na bandi même orchestre Delta Pepe kala kufi papa obeta boina boulamuki na tongo ba zaiko e duo 3 chanteurs 2 danseuses. Mais au mère duo 3 danseuses. Oulamuki be quartier la tatu drummer Cambodia Kei John Scott Kei. Na Cambodia ote bana. Mais bana nanga. Bon. Na forcer na que soit TK e attaque chez bandi baba du ya ke maison mais danser. Donc on sentir ba ça la ko réunion pe na ko matate. Mais pose à ko bimisa pe ba talent ya bien. Mais malgré bazaki ozongo na mbongo. Eza nzambe ponga kaselo bazo banga na zaka na mbongo wana. Ponga na za visionnaire. Et puis musala nanga ezaka don. Na força ngote. Et puis na détectera ba meilleur. Donc nga somda obeta pa nanga aza bon. Aza bon. Ndé mwana bazozo ba. OK c'est tout peut obeta na ba on akina. O ba kenda les ezate. Ba kenda na fo bosala réunion. Po bo betama. OK c'est tout na zoba. Mais yoza chanteur te yoza na yo muto asima nani to ba héros dans l'ombre za net bureau dans l'ombre net nga orchestre nanga net na ucho yiko yeba ke muto beta jugement mikolo kaka ni na yebike yo muto beta jugement héros dans l'ombre et denda kasamba simbango biloko ba œuvre na sans kotanga biloko kala héritier ko to koloba na parlement donc ngai sikoyo orchestre nanga tant beta na bango orchestre mote ke ndaka les na ndako bakenda bina ba do ils ont le droit bo betami
boke réunion pena bon ba bita kandeni ba sala kandeni ezaka mayele na organisation yango no moni ba sala nga pe réunion ngana za na mbongo te. Mais les solo $1000 yo zo quitter 25 000 temps mais yo ata yo zo ke na ye ba ka coûter que ba ju $25 000. Oya ke ba ona momani ne po bitumbeli ngake bimakutu waze kwa na on dirait na redia misi. Ba wana après wana makamona to bimi après. Na matanga les solo nguna ngo beta ngote po ezo bimisa biso lokola on dirait toujours crucifié ka bato batanga ba musicien bino ba bato batanga ba kombo wana na audio ya vie audio Salemba vrai audio ya ngwana asala ngo sans pression donc asala ngo avec amnae na zo kimbongo na zo ki nanga 18 000 et puis tel aye na pese 1000 aye ba na pese te ba forcer nga na pese bango ba $1000 ba 1000 yango ni e bela mbongo bango bazana ngo net ba mama milliabel pe pa pe ka zo ki yango bebisa ki budget bato wana tungana liko tanga ba kombo te poto na mboka moko e ya koma ke lo fombo atanga oke audio ngo existe wana audio ezali eza makamukutu ya yo te ke lobi donc audio wana mutitanga e bango alo basala mabe fallait pas ezaki mbongo moko boko zongo bongo te mais tout l'exana parce que pour na makolo mbongo gouvernement fallait siliki pété donc sanctionner rien surtout le belango gouvernement patikali ko sanctionner te IGF patikali lo balika mo te sona ko zongele lisusu et loko mo te bon mo te ko bazo lia bazo mela juste après makamba très bien ve lo fombo tant ofandi yo moko o mona guitare na yo mundela vandi azoyekola ko beta guitare mais bazui ko yekola guitare basse mais bazui image na yo bache tant yo moko tali o tali pe ndenge zo vivre na Congo yo moko tango mitali o miche place nini pere olobi nini yo moko na dono eza pasi ya on a lingi ngamo kuna ke no koma prof ngo kuna en live ke na vanda te me wana ko tikela biso ba yekola ngana musika bwani entendez ba yekola ngana na zo bénéficier te so ngamo na ke na se présenter o wana bo sala na prof ngo ngayo et puis na ina bas na ngamo na sa na ko toucher plus kende na vandi na mboka oyo mokonzi moko te na zoba moko te ni conseiller moko sa vanda na bureau na makambo lo fumba lo bana o asalaka to bengena na bureau to yokai nanu te. Mais est-ce que yo so contacta ba konzi ngo baboyo na contacter de ndeni parce que na numéro de téléphone na se wana tika numéro de téléphone sala boy yo mako kutana mokonzi na mokonzi bokuta ndeni ngana banga na ngai ba viona ba mandia ba sala kana moni mokonzi atele mais a risqué ba to batondi na kota ngabilo wana kokana ngate ngana yaka na ye na bureau na voie normal naza na besoin na kuta na mokonzi comment papier na komi tika numéro tika sokusonga ndako tilelo donc basala ngo série ya André Kimbuta tilelo nazo na appel te na va na nga mais na ifoka fachi osalite na ifoka bon IGF na genda ya wapi te IGF fa na genda IGF non na gena ya mo makambo ngo IGF kendela ki makambo moko to kena pona makambo ba misi o mina ngamo na na katiti nga mingi soko moni bato bayina nga pona kenda na mama bato donc nga naza moto ya bato bayebisa nga kutu ke yo mabe na oyaka na bato donc nga bayebi nga na sens wana tala komona ngo jeté président Félix Ouzé ko lo bagay bana wana baza ben incorruptible pour kuta na biso na mama kambebela yebi de to ka penda en plein conférence de presse à Loba Bongo biso to kendaka na ba ligne moko biso na ke pona nini para na nga mtatikela nga parole wana lelo azaka suta kufa papa nga lobi komona ombemba mabeni so kosala ekolata kombona kombona yo mo kate uzana ngo eza famille mobimba komeka kosalira onte na vie na yo na joie leçon na tchana mutuna ya moni partout na kendaka ngana démissionnaka kaso to vandi moni Congo eza pas simta démissionnaire tala na imiko ba bêtise to eleki wana yo ki apart ngana na démissionnaki mutute mais yo démissionnaki peut-être pour liaki noter aux autres peut-être 25 000 betami nga eza pona reliate pour mbongo wana ezaki ya reliate ngana démissionné ka pour fonctionnement eza bien te bokei place munga na za vice président surtout ki lettre c'est bimi na za vice président na yebité et puis bo engager biso là je marche pas na démissionné na nga na pire bakuba nga pe mutali boso na démissionnaka L'autre na monika bandi mabe na démissionné nanga nazaka bongo donc na kendaka suki na moni mabe zali normalement mutu fazaka bongo batio na poste moni que ça ne va pas na monango même na France ministre de la défense a démissionné pour soda mo quelque part musika kudanda kuna été mais abetaki masasi mo boy salari bien te ministre de la défense a démissionné biso lo wana Congo ezate
yoza mokonzi soit na régie des eaux mai na bumbu ebimaka so te mozozela balongolo kaka ok normalement ozomona ke mai ezobima te bato oyolela faut démissionner ekofrappe bato donc odémissionner mpo ani te mai ezobima te kuna na bumbu nga na ezokomprendre te bakonzi na bango batiaka kate bakoya balandeli biso kongo te domaine batiaki ezosimba te ovandaka wana eza baexemple à suivre te donc c'est un peu ça biso na Congo avenir eza flou bakonzi bayokanga nazozongela soki pena baza bakonzi ba humain baza na souci na biso bayebake avenir na Congo eza flou point eza flou batala mingi na remarqué toza rejeté vers bakonzi vers ba mécène na tout quoi tous batuka batala zwaka exemple mwana moko bana oloba kwa kabulo mwana kabulo mwana na osala biso plaisir na internet soki président FIFA yaki awate ti lelo nde tosekaka mwana wana na ba nani bale nani lovumbu non Congo ko koniebo été président FIFA nde tayi ko mwana wana bakende akutara ba cheki pays les arabons ok ba ministère ezaki et détecter ba talent ezali et ça la raté exactement donc nga onde naza boy naza pena génie wana zolo bango velambelombe so loba soko lobite mta lobelo azate naza génie papa soko dubiso ba maestro ba benga ba maestro ya on appelle petit na masali mbote pa azali na chobo petit na mta loba na vie yoza maestro full tala bozwa biso ba maestro bocha biso ba combat cage moto na moto bo pesi laptop kota ba pesi biso ba minute bo réaliser le romo bo bima nango ngana kokota kuna na osenga bino na DSLR na koti na sali nzembo na arranger na composer na programmer na beti biloko tout na yembi na bini yango na mi filmer côté danse bina ga danger na mi filmer na monter yango na doc na yo pesa bino flash et belé ta ba obima na ba cage wana boko beta e boko ba mina tu benga ke mayeso poani bo sala ngo migolo ya bo tsabiso ba komba cage bo mona na miyebi alors ngande na souffrir na mboka boy tala élément to tala ba américain ba anglais bazo yokusa bato bas na modèle na tala kutu bazina image na ngamba che mais ngamo na Congo jamais oyoka mokonzi moko bien conseiller moko abenga kiyo le fombo yaka talandi be miso tro yaka na to sola to sala nini mais soka za na bar nzembu oyo betaki guitare basse ngo yepa azobina langwe na azobina ngo azoyemba na bongo IGF kutu ngamna ke funda mais comme tant ba robenga ba balia moi soso moi transport nazate donc à ce que je comprends aux des mal aimés mais entre temps IGF est la présidence de la République et le zo swanga IGF est la présidence est la présidence de la République donc ndé bakanga bato wana est la présidence IGF est la présidence de la République est branche ya présidence de la République. D'autant où IGF est milienga na comprendre que présidence de milienga. Mais sikoyo nazo banga ya on a bi na rovanda na mboka boye comment place na moi benga ya venir eza flou. Sikoyo na mimoni mauvais pour na bana nanga. Pour bana nanga bazo mériter vieux ba passer les lotés na Israël nanga na Musa nanga bana nanga ba mériter ngote. Fallait bazala l'aise ko leka ba benga na ba on na classe. Batanga ba classe mora bien mais bana ba otanga ba classe abongo te femme nanga za muto a mérité te nenga za siko aza mutu mota msuku to ko sala sote fandi na ina parler na niveau nanga mais ti lo femme nanga do travailler bana nanga ba to tanga difficilement ngai moko bana otamba na ketch ba minde pasuka na donc mawatro entre temps marié légalement na banga mabe na sala ba tout bien nazulinga kuti bazonga na image ya mabe olie siko l'état appuyenga exemple nanga etike ba jeune pour na lobby l'état zo participer na bato ba obomanga non de Dieu kozwa mbongo te koyaka na ba rencontre te zala na ndako mais peut-être balobi ke yo lingaka na yo correct bazo kima peut-être yo za muto apolele oza muto moko kima ka corruption l'état siko fa accompagner bato et bon so bazo benga bato pona ko corrompre bango yo il faut ozala kaka po yo za muto apolele obimisa ba vérité mususu kuna bon so ke za pena ke ba benga pona ko corrompre na mabe wana basali na bango bien pona obima na salle ngana za bongo po ya pena ke choisir ka déjà funda ke abi ye ba corrompre ka yete justement fallait siko bato abongo ndito za lebele na mboka ya ta lié soka bimi ya kopwata fallait bato aboyende ti biso to za lebele na mboka moi na poto mutu to za policier ata koko yango mona na poto so bato mibale ba bunda ba oswana
moko abeta moninga te zolo pene komi awa po ba yebi zolo po ba yebi ke l'état moko azali l'état moko azali témoin moko omona na kaka yo muto bandaki yango esalaki na poto ba bagari ya moke somi bato ba bagari do bato wana pena ba kaiti ba sala bango na bitumba do ba andimine kasho mais bato normal na poto ba bundaka te po yebi ke muto akomona alors biso siko fallait l'état ezonga bongo mais malheureusement eza bongo te pour le moment nga naza dessus naza humilié abati mais nazo kuni osala na kati te chimeli ona bomoni aza yawa ti ana nzemu na ye na obetele basse siko na obeta basse bon na tongo ya lelo na butu lelo na lali 4h du matin pour na auto betela vieux pepe Feli Manwako na auto betela ye sikoyo et vieux pe na moni pela satindelinga déjà mandat na moni on déjà na fond kalaté na okeno zwango bana balia mwani na viva moi na beta bon na mais juna jana na ya ebwakela ko te ya azape mutu no ba série wana bozaka zala juna jana na okay na ba papi text yozo ba juna mumbafu juna jana na mususu juna mumbafu ke mutu na nazo kofoke te yi to be bana to abwakela ande yi to be bana mais papi text mutu apesa kombo lo fumbo Vitex Migolo dans ba koseli ya kufi ngana bengi eti allo prise oh mwana ngande nga bien prise ba bazo bodaye te leki na yebisa bango ki papa no azali papa no azana vinga na yebisa bango ni faut ça nga image ngana panza image ya mona papa tindaki image ngam na panza image panza ki video wana ezo sila monde ati na tindia wana ba ti partout ba venir vie na komaki papa tikala ka papa botika ina vie azawana tuzomona et tout mais azo travailler peut-être azo salelo yo kuto zo forcer non ba na poto ezandeki mona awate ya omonta msubiso zo ka pasi mais azo vivre mieux que les gabiso alia ba pomme maya mais yo po vivre no bien te biso soufframa yo kanti ngi chimé na yo wana mwelo ko etikala te de chimé na yo wana opesa na ye mais ça insignifiant ils ont envoyé le côté. Pour les pas na posa ba soutenir. Kasi soutien mon main on attend na soutenir on peut ça moi miette na soutenir. Donc on to ça là toujours se soutenir kaka. Biso na biso mais dans ngo ils ont le côté. On va couper $100 siko. OK ka ba changer au $20. Au tika na $80. Ti midi au moins on changer sur $20 et puis ti na pourquoi ici to comment on vivre bon tu na va changer au biso changer là-bas ko ya ta 5 fois la journée donc yo mo comprendre mbongo mo banga ba peso ka ba franc te bezo ka na mo $. Pour que na ba franc na mo ganza ko kosi yango pays to vivre yango wana ya na mutu moko ebisinga na tuna question oyo comme na ye Patrick Bolankai abi à l'époque wana au temps yaki na Empire Bakuba justement parcours ya muke avant comme Empire Bakuba na ndingo kanga ki wana e bandaki no ndenge nini na ona musique beaucoup tana ki penza ndenge nini bon ngai nazwaki chance grâce ya Nzambe ya robota na famille moko papa zalaki amoureux ya musique père na biso et puis père na biso zalaki danseur fin même ba danse belé vieux général des fois ba no bina zo ba danse père na biso pour général to vana na a ndako zo mona to koli na inga na deuxième primaire to vana na vie def to la la mbeto moko do ya zaki chanteur ya grand frère na ngacho ambe sikonga na koli na bango de ba ba musicien ba guitare oyo ba piano na ndako ezalaki ngana okola na oyo omoni na sala na sakana na ngo sikota na zo kola na komi na âge moko vie na ngacho ambe mandaki bassiste amoni ke petonga lingi musala ngo alaxingat alaxinga basse na bobeta basse na orchestre ba quartier titi jour mususu na ebité eza détail ya mulai batu musupe ba fashaka otangi biso to leka pa wana biti na orchestre belé en tout cas jour mususu vie bwinga ye na bumbo pa massa na yemo vient ari abeba bazo solola vient ya ibsi vient ari abeba biso bina mikolo basse simbate basse na biso mo boza maladie auto tikal na ye ayaka rare ayaka pe lokaza ancien doyen ayaka era lingi ezo déranger biso mabe vient na ibsi mais so bino boza na besoin baisse biso na quartier to na petit moi leki monde entier commentaire wana siko mais yo zaki na pe jeune moi da muki jeune me blague te na biso ngana yebana ina ngaka na milia ba mission na beta na bokeso minene te mais ne na zaki na ngaka wana soto beti na bato ba mission mo bato ba o suspect banda kala sikoyo vie bungi te ngabi est-ce que bo beta kabina ebite foyo kanga asepel na réponse wana abiso bo beta na me mosiko na Empire Bakuba
ça va. Il a parlé pour jouer guitare, na kende, na kimi. Ok, ça va, tata, mais baboui. Mais nous coûte empire. À l'époque, nous avons la 6e des humanités. Classe Nabiso, ils ont un maquis. Ils ont un maquis na lingwala na Infobank. Si koyo, nga na région de Belève, bamasa na nga ba collègue na nga kuna. Nini, nga ba yo zonga na coûte empire. Mbemba ko sala boy to raté diplôme. Ou raté diplôme ko sala ngote nga bia na yo keli bamasa na nga. Tu travailles dans l'option d'ara, tu fais ça exercice, moi je travaille, je salaire, tu travailles ici, na zongi pale. Dans la zongi pale na kuti grand frère na ngashora mbimba libanda. Na UCV, batampir ba ba zonga mais talaka ampir bakuba. OK ça batata. Wana te, kota na pale zo guitare landa. Ali na koti be nanda na zo guitare na landi. Tana komi ko na nganda ampir na koti vieux bon idée ça ba no beta vie na ngana mbanga ba commentaire petit lo ba ga legi mona ti yo akimit ba petit pamba ebe lokote vieux na ngana tanga muninga ga bingo suki petit na ngai vieux bwing a tenir compte na makambo massa na ibisa ke petit legi monda ti vieux yo kanga ti mais quoi ibi ke massa na za connaisseur vieux akota penati na ngana pire na rep na kati abina ye na ba petit na ngamo sa tese abasiste ba boudé. Pour vieux bungi banda kalba bana ozoye loko le tchenti segedi na mpire. Pour ça mo boy do atele me na ma mouvement. Siko babi ate ababa ise bakokia to zo soute. Je ne pas zongi da yo ibsa biso to vanda skoli banda bia petit il est tard fallo y avant. Via bouler petit sorebo beta ya vendre na concert. Sorebo beta au kota. Les acquis facile pété malgré banga tout via beta qui. On peut vendre on a yi. Na yi na ngambir na kuti vieux portos na libanda. Na telemina guitare na nga. Moi na muke na mande fouté. Moi na muke libumu pla, libumu ezate. Na telemina siko viona. Bana chéri na pe makamba ba chéri belé zakete. Te nga kuna kola nga elinga na ki mukolo. Nga pena ne bana ba jeune ba na basi nga za na mosité. Na nga na lingi pena na ki mukolo na beta pe musique. Non, mais dans le monde de la musique, c'est facile. Parce que nous avons des musique pour nous avons un part na bango. Au lieu de na télémi na ngana mpire wana, viens na ICV, na ye viens atali nga petit boniko. Musique wa mikolo. Ba age no boyo sani. Tala série wana. Or lelo mwana mukata e mwana muka fudi tike ba koti. À l'époque abenga na nga viona. Habité a ba musique ya bana mikete ba mikolo. Musique peut bandara sikote et bandara ba 1h. Ngana vendre na porte na ba 22h 23h awa ba lever de robeta et na hoteka de ticket. Na j'étais ba benga nga bi azala pembe ma TV bunga yaki. Akutinga na vebunga kotinga. Empire beti vebunga sko mata na suka. Vebunga nga mata bi petit. Na ok no mata yako beta. Petit soko baby sina ko beto mabepo Osambuisa ngai. Vie de asa chepe munoko na ndenge na ye. Nga pe via ya mati, nga pe na ye na mati. Na ye pa vie mepe na bive. Na ko beta via banda ndule banda so 1h. Tito ko ma 5h sa lembi. Apesa nga guitare na mpete na mbangu. Alongolika guitare petit zwa. Nga siko na basse na nga. Na ju ya ye na china se na bimisi ya nga na us na lati na bimisi compresseur bango bazana on kutute. Na petit compresseur, Nathalie ampli mal réglé. Na moi la muke mina installateur, na yibi benaka ampli ne volume ekoti bo yangote na bongisi yango na telemina ga. Pepe kala kotika nazalaka pene na ide. Pesanga bolingo na yo atinze. Bandana suki tina linzaka. Siko musique ezo ça. Bon, ba yoki bina basse etamboli bar moma. Na ba yoka ngote. Bomo ya seko kino na liwa wana mbala liboso yemba devant pepe mbala liboso na telemi na coin donc pepe kalanga to comprendre te mwana mwa muka bango neso ba telemi ngasi kuna ke na telema na simate ngana ya na esprit na ngana banda na ba quartier jamais na ba isa sima na ya kabino ba chanter ba telemi nga chanter asuka na coin wana nga telema wana Desgo pepe kala bomo ya seko kino na liwa kit tumbi bayoka siko frère na bayoka pété volume na bayoka té ampli na baonka me beta siko nde mususu sebe ndanga ekoti batu bina bayiko tombola nga bayolesa nga bambongo
vieux bouing sentiment nzembo asuka nzembo isili ba na du guitare nanga vieux nanga shura sailanga jag ya 30 mètres pour na bimagan banda na bomwana banda na ba quartier na bina na basse na tina piste na orchestre tout na beta si on a beta na jag ya 30 mètres vieux nanga shura mta sailanga l'état nazo linga jag ngo pepe kala temika na sima lekeli na mona benga yo yaka nae outu wapi ngabi na kana bumbu obeta wapi ngabi na beta na super show de show ambe na beta pepa papa Nsimba 20 Nsimba ouais sim pate ngabi pour les loba jeune belo ba kana bateva biso ba musique de recherche biso le kan okala to wana obeta on a 20 Nsimba to le kan okala abinanga lobi lusofoya mende na kotampi kotanto très bien en tout cas nous yom to vana na Pepe Kalle moi minute mketo omoke na suka pona comprendre qui était d'abord Pepe Kalle pona phénomène Pepe Kalle phénomène na di mutabongo na ebité soki lelo akozala susu tam susu ba moni nanga tam susu bato ba mais yozo kende poto yozo ngene kende poto ki mabiso mais sona ke poto ezala wa ba Burkina Faso ba Viroxy ba Vieux Popolipo ba Laurent Kado baza na maoli banda ba Onoka Panga baza ba talent o santé ba Lema Kaba mais bazo aider pemboka batinda biloko awa eloko beleza ba on batinda même ba biso ba o anniversaire nanga piaka na lela bango mona ba mandé donc manda wane grata gate ba o aider biso fort Pepe Kalle kilo pona lo bango Pepe Kalle trouva na ye ba ile bilo rolia ya ye to uti na eko tambola to ye to vandi afungoli pa abisinga soko maboko Pepe Kalle ki muluba alia na maboko alia na bambelite sokoli maboko pa abisinga be soko maboko soko zolia Pepe Kalle ki femme na lambela ki biloko ebele kuna makayabu kuna soso kuna pondu ezanga te kuna peta msumwandu ndamu basala nsuna gumo be susu kuna ba brochette yi biloko ezaki bon siko zolia na président oyebi ke bolia na président donc ozaka mutu monde tika brochette donc maboko no pena na sani ona ko ekokoma te mona pena ni mozo ba bo yo toucher pondu wana te toucher pe pondu wana te pondu eza danser ozo kombe niveau mutu wana donc alo tcho limite te ngata na zikina Pepe Kalle na o senti lo wana père na biso mozo mo ko zana master na yo donc azo salo pena ko komi master na ye mo ka komi pena azo solano o même na o papa nanga bata bongo ba trotter donc azo chayo à l'aise quoi a comprendre bien que moi no aza important na vie nanga faut na chayo à l'aise Pepe Kalle comment a vendu propriétaire à Bengi na Dar es Salaam. Pepe Kalle o sala ngelo moko ya Bengi nenga lof. Na na besoin lo mo boyeza ata na 5 nzembo sala ba musique ya 5 nzembo ngana o sala ba nzembo. Na o sala pe musique ya 5 nzembo. Na ye pe na bivie musique na sali yango ayoki yango ye pa sali ba nzembo ni likolo ba musique yango. Na kena ona studio na couler ngamo na sali ba témoin na yeko lisiko ba malo ya sa ngana na yembi na studio na yeli epe ya yembi ayiko yemba epe azumbongo na ye moni relation comme na ngana Pepe Kalle mais yo pas que finalement quelque chose Pepe Kalle ngaso Pepe Kalle kufaka te ero ndinga tambola na hélicoptère na mboko hélicoptère pina yanga au niveau de banoke na ye nandenga komiselenga na sandenga santaki maye nanga a bandi so exploiter mais pourquoi ko boma orchestre na ye pendant que bino botika laki orchestre na ye to boma ya moté orchestre na ye tango Pepe Kalle kufi batu babosana ke cerveau moteur ya orchestre na moment na zakinga batu tiko babosana ki na motema mabe ya liboso ba bosa ni moteur mabe ba yeba ite ba déstabiliser nga fallait ka ngana longwa nga peta na comprendre que ouais zo simba souté et loko na bosa na ate chaque jour na manolo bango Mr Siatula a sovanga comédien monene na biso Siatula nzamba baxela ki mikolo pa na minute ya na mikilia ya ya kima avant
tala bato babula mais ya kana kasi ko kimane zaka tant okimi se installer kono banoya na yo ouais eloko na robosa nango jamais na vie nanga Mr Seattle abenganga lobi wana Pepe Kalaza na morgue nako to bimisi ete to lelai na morgue Mr Seattle a comprendre que son avant na bato empire bakuba ba bomanga makambo zo kana minoko na bango po bango e comment feti na bango za nini Pepe Kala kufita otala lo fombo suki tala yo moko bato bobeta na bango siko ba yokela ko kanda po nga Pepe Kala na koma na prince donc bambongo na kofanda pe boye nga mona saka na studio na ye mo azo pesanga na koma bien ba $50 ba $100 na bano za on souté alors bango siko kanda mataki siko Pepe Kala kufuli ba yo ka pasi ba kufeli président ba ba sepela lo fomba souffrir moi lo ça man empire alingata on a remarqué na ba Mr Seattle ba yo renforcer nga et grand frère nanga pe yoki ya lobi petit kozala te yango nga na longwa na empire siko ne bakenda wana banda divisé par deux po ba sala studio za maile nanga tokena ba mami ba nini ngam na se pumono na ba studio to sala boina audition na ingénieur de son même na arrangement na wana pe papi text na kati na bango pe kaka na momana papi text wana za na poto présent text ya kana kini apoli OK to rega na présent dilu na kin siko présent dilu ba manipuler na ba mission to zaki na bango ba lingi sungate akende adera sali des autres et puis na minute wana avant Pepe Kala kufa ngana sala Delta Force pour Delta Force ba tibele ba ibate ezaki Pepe Kala temta sala ngala sala ki yango normalement intention na ezaki Pepe Kala na deuxième groupe na ye wana bina zolo ba vérité ezal ne papa mbazaki na nouvelle écrite azaki pe na vivre la musique ngasi ko na comprendre que na empire balinga ngate et puis bauta obetanga masasi na koti campus empire soutenanga te nga betanga 3 balles mais wana papi ko nani Pepe Kala sa kufaki te wana Pepe Kala sa vivant azamvi betinga ba masasi na koti campus empire soutenanga te Pepe Kala ye moko sikonga na ba vérité que empire ba kubeza ya Pepe Kala te po ba yeba te empire ba kubeza ki okesa batu misato do Pepe Kala présent texte na présent dilu siko tangu na yeba ki vérité na pona mo za la proche Pepe Kala fungolenga ba masolo tu abi petit orchestre za yanga te so daki yanga moko nde oza boité abana oyebisanga die me voix et puis alaksanga mambebele loko na ki mwana muke atali balobi petit oyo so na tikie un jour ako manquer vie dilu bien ko manquer texte par erreur a mwana muke ala laksinga pena ke nga na texte na vie dilu toza ndenge moko to kabula alar ndenge moko décision to zora ndenge mo so texte alongoli olongwe so nga na longoli olongwe so dilo alongoli olongwe alinga kala ksange loko wana alors tana koti campus babetinga ba masasi na risquer liwa na uti concert ya empire bakuba na ozonga na ndako na kutani na ba militaire na boto ba beti biso ba masasi nga na zwa 3 balles bal mo ebukinga lokola droite bal mo to bolinga mopende bal mo kotanga na mukongo bimana libumu ba memanga na campus na sala 2 semaines na bela raté eloko te ba médecin babi oyo aza mwana nzambe bima ke wana kama nzambe na zonga ndako ti lelo na vivaka sikoyo na vanda bwenga Pepe Kala kam ta soutenir Pepe Kala kam ta ya na hôpital ye kam ta yela nga bambongo tant pe na bimi hôpital pendant que na vanda na ndako convalescent moi ça Pepe Kala kenda wenze na bango kenda wenze nanga ba yela biso pe na do moi ça Pepe Kala uti wenza ye atikeli biso biloko oyo nga to lamba na ndako na bana et puis akei pendant tout ce temps là on a commencé scope na tout ya Pepe Kala empire na yaka so na lingi et puis na yaka soki Pepe Kala insisté so eza concert ya sponsor na concert ya sponsor na biso parmi ba star ya orchestre nga azalaki donc so vraiment to beta concert le fond bazate ba ko blâmer bango moni ya on Pepe Kala azaki so ba concert ya Bralima a insisté mona muto ye na ndako abi lelo ko zanga te wana okende
c'est un concert na bango empire ka normal ben normal on a so kendete tant pepe kala kufina ba makambo na tout on sama balinga sauter nande ba yo ke na sali Delta Force ba nini makambe belé mais pepe kale a refusé qui offre nanga ki ya osala ngo lo nouvelle écrite pepe kala bi non photo ke na bango na empire et puis to ke na bango na empire ya ngomo pepe kala kufi attaque esiringa tant attaque esiringa ngana longwe na tika bango na instrument tout bazaki non sauf que 2 jours après ba Delta nyonso ngana zwaka balandinga et puis ngamona zongeli pe Juna na zongeli Juna po Juna tika laka na zongeli na biso okei yoza moto nanga toke tout ça plan na biso yo simbate Juna bondelinga zo ba petit boya ngana bisete bazaka place zo mona liwa na misute nga zongeli yo poza piringa Juna pa cédé à landinga toke to sali orchestre tanga zoba na bibon banda lelo ye na che président ngamo vice président tabu zoba ndelo sala ndelo ko pe sala pe boya robe banda lelo ranki de kalati lelo donc d'ailleurs son azongela ka etende makambo to ezarate na che président to bandi pe moto bien papa to komi na katikati abano benga ba mission oh mouvement pour simba bien faut le fomba longwa oh mwende to bebana bon très bien ve to konti sko na makambo oyo biso to yelaki juste au départ il fallait que bimisa album mais tout le monde lancé nzembo bimi mavero mais promotion penza ezaki te bato bele ba comprendre pe que juste pour na ndenge pe matanga ya général des fois oya ki brusquement wana parce que avenir ya nzembo ndenge tozo kende boy promotion so yo moko ko lobela pe oui vraiment Dieu merci na sepeli bochanga propre na mavero il est 25 et le 27 général des fois akufi bon nga na kileki nae ndeka papa mbalobaki na pesi raison matanga papa paya esi la ranoki biso bakolo matanga tozeka na matanga toluktu olongola 40 jours samedi siko na telemi Dieu merci lisusu maison na production tant na ibsa ba onke na kufeli ya penda donc na wasu ko salelo mote na culture na biso na vana mabele et Dieu merci AP production maison mobimana DG na biso Marcel Nzundu aza pena humain accepté malgré engagé déjà ba dépenses to yango to arrêté qui promotion na minute oh toza déjà na pour parler tozo sur la maison production pour bango baza basé na Bruxelles donc semaine prochaine na bandi déjà promotion to sala tout ngana osenga bino botika ngate te to botika boya polenga na promotion wana pour eza musala ona sala ki on peut na mutema moko et surtout na melipe matro banda Delta na ndenge journal nga longola nga raté et bomi orchestre na bundi na yo sala honorina lingo simba boye ba yibi ba Goldberg ba kei donc ba donc ma wana emisio bitumba mo babunsanga o sakanate et puis bango to ba ba titulaire ba soka ba équipe pendant ya makasi donc on la mukabina na tombo botikal ka tam sur 3 personnes bana Laurent Kadogo OK c'est Koufi banda so recruter mususu au moins na Melipe Matro et Dieu merci cette fois-ci na yo zo producteur nzamba dagi na côté nanga tant on peut kala kufara na zo pe producteur ya au moins na dagi premier mission empire bakuba aniata Europe après liwa pepe kale bango tout batikala na pala nzamba l'accès bango le contraire donc pepe kale tant to kundie to vandi bango tout galère ba vient absolu bena musu polo bena kingotiawa moi bena donc zo pesa mawa so monie nga nzamba ya osala Rigo Makengo ya kin azunga na ke Paris na Paris yepe na gagné pour 3 mois a epesi mabe na bita ba 2 ans na Paris et au boma pe et là un mouvement dans na zongi lokola nazaka musicien na beta honorina kineyoki a honorina ba yeko kokanga ba panzinga suba musicien na vandi na zongi si move na 2015 vient nga papite expresa na nga moso aye on a lingi to zongi sampire zonga tikana makambwana na bomi orchestre na zongi empire na 2015 président en outil mikilaye ba bureau ba bimi pour président zo contenir na lofombo mais ba bureau ba bimi cha lofombo mpandi lofombo osunani oh ngata na mon bonga na koka makamde ta na mon ka bon na bendinzo bendani vie pas meli pema zonga ne sopoto
yango na mbalo et le ozo ma musique na biso ba bureau mutema beka ka bref et allez siko na minute oyo na yiko sko maison production AP production oya DG Marcel Zoum ba on babinanga à travers l'émission confrère na bino adoyo ya moninga na ko négliger presque na vinanga merci vraiment pour na émission na mdepesinga ma véro zo mona tana sel na adoyo le roi pena lo baba vérité na nanga ne lokote na nanga na via pasi ba nanga ba totanga na pasi pour biso za ba mission na te ane lokote ma tala jeep ya monene na nzela jeep wana siko ba essence na ofa senga ka bato bambongo na nko ngana ko ka vie wana te yango moni na mwa ketch nanga ezo ka 5 litres na komi ville na zongi. Très bien. Vie to comme to ke juste na suka o za mot de la fin lelo et au profiter pour na mot de la fin pour boire ki bato na yo Kofi Olomide ambassadeur ya culture impression na ezali noni ya yo mo kutuna nazaki parmi batali boso na komeli félicitations biso za bata ba preuve tango na mona ki yango na bi ouais na bandi yeyo mona komeli félicitations photo na ya nini yango bandi o mona yemo pas fait abenyo maestro te abenga maestro nazaka maestro monit nazaka maestro pena GT moi un mot de la fin vive mot de la fin dali kaka ba oyo bolinganga botsanga na ba prière na yebi ke na koma mona na ba YouTube mona mutu soit commentaire oh pe bilobela ngana lo ba vérité ya benga bilobela oh ba tu no sala nini mso tu na ngo sala nini na ba yebite ante ayebite te mutema mabe OK yeka sazana tamsu banda botama journaliste na tuna te bayan ba we lukele alobani donc yango na yepa ça l'effort na vie na na domaine na a exceller a mona ba journaliste ba luka ya ngana merci beaucoup moi boaka baba tu na otala ba tiki mo ba tu na ngana bandi na yo merci bandi na yo moko vraiment bambote belé Nzambe papa mbola yo surtout na caméra John Bouleri Bouleri Nzambe malgré courir qui masali caméra kasi ya on a battre ba héros dans l'ombre nous il doit ça la calibrage image il doit ça la son mais ba mona été héros dans l'ombre ndenge biso zali ba kodé le fumo na mboko donc yo ka banzembo bilo zo bina so ko continue na boîte bien na bar oyoki tamsu dinzembo ngana beti tamsu 6 bien 7 mystique mais oyebino tekezanga mais tu vas dans la biso boy siko ba o ba censé ba sala misala wana ba conseiller ya ministre culture ya ministère de culture ba conseiller culturel ya chef de l'état musala na bango ba ebité ba goder le fombo dans les oubliettes donc muto ko bengwa zate loko mote donc on moniza mawatro ya on a dû une décision vraiment fona bima